Nani yango ateki lupango ya papa Lutumba Simaro e epesi pasi. Mama oyo bozali komona kombo na ye mama Jeanne Mbole. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h50 minutes. Nani yango ateki lupango ya papa Lutumba Simaro e epesi pasi. Mama oyo bozali komona kombo na ye mama Jeanne Mbole. Nani yango ateki lupango ya papa Lutumba Simaro e epesi pasi. Mama oyo bozali komona kombo na ye mama Jeanne Mbole azalaki deuxième bande officielle ya papa Simaro Lutumba. Bato nyonso bayebi na bafete, na baseremoni, papa Lutumba abandaka kopresente ye ke aza mama na bino, donc vice mama. Preuve aneke asombelaka ye lopango na komi na Kalamu, s'il vous plaît, na quartier Yolo. Lupango yango oyo, botala bino moko bien bafoto ya bien Lutumba le poète ti na bandako, bafoto ezali kotémoigne. Ntango kaka papa akufaka, ta akufi, bino moko boyebi makambo ebimaka ebele. Bana mikolo bayaka te, baye mbala moko bakomi kobenda na mopanzi, bakomi koloba na litoi masolo ya secret oyo bato bayokaka te. Nzoka likanisi na bango bateka lupangu oyo. Ndenge tozoloba na bino boye, lupangu lute luteka mbongo luka lukabula ai bavutulu matondoluma bateki mama lupangu, bakomi kobimisa ye libanda. Mama aleli, yoka ye. Nazwi likambo awa, bana ya vieux bayokani, bateki lopango. Talaka na âge oyo oyebaki nga ti ndenge nakomi lelo, mama mokolo mpona kokende kofanda epai ya nani? Autorité na ngai, ngai lelo nakokisi 71, na kokende epai ya nani? Nayebi ndenge bafutelaka te, nayebi te. Papa na ngai, naleli mpa na yo. Ndeko na ngai mobali, naleli mpa na yo, autorité na ngai. Antuka makambo ya boye ezali makambo moko ezalaka fréquent na bafamille ebele. Ndenge mama aza boye, azangi esika kokende mpo lupangu déjà bateki, aza sous préavis na 71 ans. Akobanda kofutelela wapi? Na mbongo nini? Asalaka te. Ngebe toujours ekei. Nani yango ateki lupango ya papa Lutumba Simaro e epesi pasi. Mama oyo bozali komona kombo na ye mama Jeanne Mbole azalaki deuxième bande officielle ya papa Simaro Lutumba. Bato nyonso bayebi na bafete, na baseremoni, papa Lutumba abandaka kopresente ye ke aza mama na bino, donc vice mama. Preuve aneke asombelaka ye lopango na komi na Kalamu, s'il vous plaît, na quartier Yolo. Lupango yango oyo, botala bino moko bien bafoto ya bien Lutumba le poète ti na bandako, bafoto ezali kotémoigne. Ntango kaka papa akufaka, ta akufi, bino moko boyebi makambo ebimaka ebele. Bana mikolo bayaka te, baye mbala moko bakomi kobenda na mopanzi, bakomi koloba na litoi masolo ya secret oyo. Bato bayokaka te, nzoka likanisi na bango bateka lupangu oyo. Hey, ndenge tozoloba na bino boye, lupangu lute luteka mbongo luka lukabula ai bakutuli bakutuluma bateki mama lupangu, bakomi kobimisa ye libanda. Mama aleli, yoka ye. Nazwi likambo awa, bana ya vie bayokani, bateki lopango. Talaka na age oyebaki nga tine nakomi lelo mama mokolo, mpona okende kofanda epai ya nani? Autorité na ngai, ngai lelo nakomi 71, na okende epai ya nani? Nayebi ndenge bafutelaka te, nayebi te. Papa na ngai, naleli epai na yo, na ngai naleli epai na yo, autorité na ngai. Antuka makambo ya boye ezali makambo moko ezalaka fréquent na bafamille ebele. Ndenge mama aza boye, azangi esika kokende mpo lupangu deja bateki, aza souffre ya vie na 71 ans. Aobanda kokelela wapi na mbongo asalaka te? E ngebeti eke. Nani yango ateki lupango ya papa Lutumba Simaro? E epesi pasi. Mama oyo bozali komona, kombo na ye mama Jeanne Mbole.